Puis providencia, providencia sikoyo nayo eza neti providence, tokoya ntina prémonition, komonaka makambo. Awa babengi yango, babi yango eza capacité to estimate, capacity to estimate whether a particular action can realize goals. Providential, donc so otali nzela moko, otali likambo moko te, ah, pine wana soki tokangisi yango boye, totie boye, place wana esala pont, toleka. Providencia eza parce que oza déjà na baidée ebele na mémoire na yo, oyekola mingi, okotisa makambo ebele mingi na mémoire. Devant problème, oyebaki il faut sala boye, il faut baarchitecte, baarchéologue, toluka baarchéologue, baanthropologiste, boza wapi? Voilà, omona pharmacien yekola yekola bacarbone, ntango te kisi oyo seke virus, il faut kosala ngo boye. Eza mpo oza na baidée. So oza na baidée te, moyen obimisa baidée ya seki eza te. Mémoire eza très très important wana. Bongo tokokende yango ndenge wana. Toyebi teke maboko tokosalela te, toyebi teke tokosepela te, mais tokanisa même. Mpo tosepela, il faut tokanisa. Mpo tosepela lobi, il faut tokanisa lobi, il faut tosala. Alors matondo esila te. Merci na bino nyonso to bozali kolanda vraiment ntango make oyoki ti. Merci na bino to boza kos'abonner na YouTube channel wana. Eza library Bobongo channel, eza library veri. Tokotya makambo mayele kuna na kati oyo nyonso moto akolinga. Vebi yo oyebi makambo moko boye, nga nayebi makambo nyonso te. Yo place oza, nazotala nga, oyebi makambo moko boye mpe ozala nango mpe makasi, kabona na biso, biso mpe toyekola. Tindela biso, tokabola na public. Toza na mposa bilenge bayekola, toza na mposa bilenge bazwa information. To utiliser internet oyo ezali réseau ya communication mpo tokabola mayele.